Nge pena nge sosila mu Nga na problème. camarade no mpona lukola Ah, makambo. ok. Obangi. Moi comprendre ce que beto na pia ira iraka. Ah, yo comprendre yango lelo. Litama bonso manga mu fude nyama. Tobeta lisolo ya beauté yo oza na kati. Nge kitoko ve papa. That travail, Eh, Manuel nge Jacob kitoko ve Maïssa. kutu. Osima na nzoto Eh, nge kwani. kitoko ve. Osima na Eh, nzoto Moi kwani. bousculer nge tamu sima nge pena nitu nge mwana mu pe ya ya grave. Oye bandal koteka te ofanda na bandal te mwana Mwana nge bandal bamba eza na bandal. maloba. Nge mwana Mwana bandal. bandal maloba. Eh, Eh. Mwana bandal osona na mutu avai na bar Oye osomba koya masanga omela. papa. Oya koya na Mutu nyonso na bandal. mokili aya epa na noe kopesa se te na marto te mpo batonga arche kopesa se maloba jakobe na ezau bawela lopango te bawela se maloba ebimi epai ya tata maloba na ye. Mbongo bopesi ngai yo sheri bondowe ngai papa bondowe na ah, papa na ngai ngai na bandi nzembo naza na se yo si omati Papa moi ba angelu baye kozwa bokende lola Eh, mwe ba moto ya tenor na nuance mwe mataka osutukeli Eh, kisasa nasutuka ya kisasa nge mwana kisasa oza na nini mwana kisasa moti buna nge pana nge teka ndunda nge kumisa mwana kisasa nyonso wana ozosima eza balingi Papa pesanga na sachet. yo mwana yaka boye Nazosomba sachet te papa. bonga kobanda sachet bayebisaki ane humanité Natali namoni osepelisi Papa. eza te. papa Pesanga sachet. ndunda na nde te Papa, makasi papa, bika mwana papa, sumba chate papa. Okinga na camarade na yo. Mais sachet mpona osombela ndunda. yo landa nani epa Puisa na- Landa gato bivesi ya na ngai. elongi nyama lokola abotami na mibange mibale taza lokola mwana Mwana bino fingo biloko wana tokopanza yango papa. opanzanga papa bika baklia na mu bika baklia na mu nyonso sila yango biso na soki ozwanga nyonso sila yango makambo aventurier akosa vagabond. acte bongo pourquoi asali nini amesala ngenge Limbisanga kasi limbisa. pesa pesa mbongo na na 50 mwana na aza respect ma olingi obimisa impoli oti obombi ye kuna mankenga respect te elongo lokwa simple tayandi kuna elongi bonso caption biki Papa, eh. nyama tala prochainement Eh. kange na besoin pinard pene nge sala wana makaya ba ambassade ta mama yake va kuna eteke pinard Ma Chantal, eh, ensemble na ngata kuna. de pinard aba mibali Oyo kusumba ve bakati na cimetière. ah merci mais biloko abi ebima nde na cimetière Mwabomi na ye kopi. Nyama lokola moto adefo mwabomi na ye kopie lelo na ye na poli te mama mama nyonso ya naoka legime mama e mama bolimbisi e bene besoin matembela ngwele Ya pete? Ya. matembe nekanga mungwa na pasi mama moesonga be eza problème te babata régime po moto nyonso nde fali ya mungwa kama titama lokola moto atika komela libele na de mois ebongo sachet Mama, sachet nde akwa te sachet somba no sachet kuna ya makasi Oh, mama, Eh, mama, frère, mama ye, mama, mama bosomba okei te Yes, Nzambe na yo osombi mama. ngam na lakisi place bateka Ah, papa na nga kende toyoki. kuna oza Papa. domestique ozolanda Papa, yesu asina mo ba problème. na ndeni Yesu asina mo ba yo ntango problème. obengani moto oyo osomba legime ososila yanga baproblème Nge pena nge sosila mo nga na problème. camarade no mpona lukola Ah, makambo ok. obangi Moi comprendre ce que beto na pia ira iraka. yo comprendre yango lelo Litama bonso manga mu fude nyama. tobeta lisolo ya beauté yo oza na kati Nge kitoko ve papa. That travail, Eh, Manuel nge Jacob kitoko ve Maïssa. kutu. Osima na nzoto Eh, Nge kwani. kitoko ve. osima na Eh, nzoto Moi kwani. bousculer nge tamu sima nge pena nitu nge mwana mu pe ya ya grave. oye bandal koteka te ofanda na bandal te mwana Mwana nge bandal bamba eza na bandal. maloba Nge mwana mwana bandal. bandal maloba Eh. mwana bandal osona na mutu avai na bar Oye koya papa. Oya koya na mutu nyonso na bandal. mokili aya koya Eh. ata ada na eve bayaka koya Kuna dana Eh, Nzambe asala ne mabele na lola. reconnaître nge pena na lola dana ebo reconnaître. bo bayeso ada na eve bazala na lola kande Katuka baliaka kuna, mbuma katuka kuna. Eh, yo mpe longwa kuna Kukatula muna charisme ve saka mwe ba muninga na nge be Kukatula mu fe. toboli matoi mozaka elongi mabe Imbécile ta yani kuna suki ya pembe bon se polo. Eh, boni na ndako Papa, awa naza na bakomba papa na ngai Eh, bato bazomenase nga leka no boye bato bazomenase nga makasi jalousie eza na wenze oyo akomi kote eteka makambo ezalaka kaka jalousie eza akwa biso tolamba mbasi. Okolapa. ozomona bato babundisa ngai Eh, papa biso abi tolia biso matembele tosalaka ata na poisson na poisson matemelo ya bien Matembele na matemela poisson. ngwele ya ngwele sachet kasi Ina ngwele te pe. kosomba no sachet te kende no nango kaka Papa chasse kwa. te kosomba te te nayebi place bateka basachet ayebi otangise otangisa place bateka basachet Papa nge mwana yakala kunata matembele kuna ke mbimba. nasakaka na tata no te na mabota mpe mwana lokola yo te Mwana. Nalobi ye mwana. Mwana. Pardon ko papa na ngai. Pika mwana ke manque mu respect likolo. Eh mwana ke manque mu respect. A manque respect asali nini? A manque respect te kwa. A manque respect asali nini aza mwana moke ayebi makambo osala te. Nge mwana peut-être kuna nge suma matembele sans charisme. Ko répondre ete boya na mipepe mabe. Mbebo rouge bonso moto na pota libumu. Baeza l'orange aza supporter ya nini? Ya Renaissance. Kende bien hein? Eh, Pesa papa mbote. Napesi mbote papa. Eh. Botika malamu zala mayele. Eh, eh. Oteka eza makambo ebele. Ebele. Nabwakaka oyo benita na ntongo. Eh, salaka bongo. Mayele aya. Nge tonga na mama mukolo. Donc nge kipa place kutonga ve. Nge kipa place kutonga. Donc wenzi yame kuma ngeko. Na Kisasa baza na place moko basala uniquement mpo bato bakenda kotonga. Wana mongoro ya kasolo chwae. Ato babetene Mwalanda nge ve. Mwa 3 sachets na wana otya na mesa jour na oya na limete na cheka tia. Mwa manange demi mort. Na ebeli te. Kumbwa. Oyo osombela nga matembele na wenza baluba nga aza muluba nga aza muluba nabeni okende osomba na wenza bayaka osombela nga matembele na wenza baluba pwani azukusengo abi natindaki yo legime vert nini o papa papa natindaki asumbela nga matembele na wenza bayaka wana organisation ya ndako na bino etali ngai te aza muyaka natuni ekolo na yo te yo loba eloko ekozala na ye ozongisa ndundu matembele opo asombi yango na wenza baluba oyo ozongisa yango epa nani epa na yo moto otekaki alinga mpe lokola nazobanga bino mbale boza tout droit lokola bacercueil ya bana bebe na kalembelembe aye nazwi mpe matembele nazongisi wana liboma na motu papa pesa pesa mbongo neti soki otuni kwenzi obomba bayebi na bango comportement na nga moto akokamwa osala nini lokola oyede ya na papa na osa charge na yo te mpona mpe osomo nasaka na tata no pesanga mbongo nakende kolekisanga leri te alexelo r nga mobali na yo tovandi ntango molai na fiançai mpona lexelo r nyonso na okipe yo te nga tata no bisie zongisa matembe matembe no yango wana zongisa pesanga mbongo natindaki ye mpe lekimi mpe natindaki ye matembe oyoka sango ya la marchandise vandi ni remise ni échange eza na magasin wana na magasin oyo magasin comprendre ke balobaka mpo ba français balobaka na magasin papa naozongisa te ozongisa te ozongisa te naozongisa te soki tozwi ata moko papa nanga yo mwana bitendi nalongola bilamba na simbo na nzete eloko ebangisa nga te so olongoli bilamba eloko ebangisa nga eza te yo sobomi ye sobomi ye papa ozobisa abela maladi ya pema ozosimba obomi ye zosela mbo papa pekisa mwana na yo papa pekisa mwana na yo nakopekisa ye papa ngai mwana natindi ye asomela ngai legime vert yo otekeli ye matembele mpo ani bo matembele eza legime noir zwa matembele na yo papa papa ndenge nyonso okende na nga nga naza na ngai omoni yo naza na ngai na mposa oswana na yo mais sikoyo osali nde mabe faki yo moko oya omemi tatano nga sikoyo so deja mwana ye na mokolo na s'intéressa su na mwana te nga tata ye natindaki ye papa na ye oza ya nga te mobali mobimba azoteka matembele oza mbala ndeni okusa kabini te agronome ta motu lokola agronome papa so ofinga na kofinga okokangisa papa na mama papa motu lokola agronome beta papa yo ofinga nani papa okemu panturi ya saint thomas kukamwa ve songana bagolwa bosepela bafital bomidiembi tatampi oh ça va feti ngai tambula bilamba soin elongi soin elongi kitoko bonso motu ke vaa na 100 franc oti fac nge na nzala wana ya nilon olobi nini oya kolia nge mona mu banke eh, papa banda mekwisa awa kusumba ata chasse ata 50 fois bato basombi te na pale mobika kima ve sala solution moko na bonzambe eza te bon be tosala ata ata nani matembele kaka buna nge panza thomson ya torse mwa pilipili fo ekota na kati eh? Eh, papa nge pona nge na safa bozopona tokotambolaka na mbongo papa nani mon ami Kamara de bomwana mbala kaka ke lutaka bompangio. Toza bana kini mobimba. Jérémie, Jérémie. Ah, papa, naza ntango méditation likambo. Bonjour. Bika musola na yandi amona ye ba camarade na yo. Yo, keba na yo. Omoni ko beti nga kara nga camarade na yo. Jérémie. Leka na musi. Mpila bete vanda nge même moral, bampi na leki même moral. Nga no de to vanda même moral. To banda lelo. Nini yo? Nini? Nini yango famille oyo? Nini yango? Nini eza nini yango? Salaki na mboka ninga epesa. Gentillesse yango nini? Boni boye ko? Lumière na ténèbres esi evanda esika moko. Papa e nini ko? Nabwaki mai esantu kaka sikoyo ba client nde fo basimba te. Yo ndo fo simba. Ntango nabwaki mai esantu omoni te. Na mibamba na mabele. Bapika, mais comprendre que ngeza ba vatiki na matembele, musimbe pina. Olingi nakitisa okupe wana na miso ya bato. Ah papa na ngai. Leke na munu, awuti fac, ake na nzala nylon, fo alia. Na teki te. Nga chez Flore. Ve pesa beto ata matembele comme ça kwenda sala na nga bamblage. So na teki mo apesa nge mbongo na nge. Nakasi kutu boye po totonga. Boye nde mpo nga napesa bino matembele. Kudefisa kudefisa papa na ngai. Yeah! Ah Jérémie, wana nani? Ye mukwe parce que melomba nge matembele ya kudefisa Jérémie. Na bambo base na zorso na ya Jérémie. Ta siko ndenge oza mwindo olongi mabe siko oza na cicatrice. Oyebi sort na yo. Grand frère. Oyebi sort na yo. Grand frère. Na mama nini? Yaya. Na famille na bino mobali. Moto na position faiblesse andimaka za na eleki. Me ndima na mo papa. Tokei kuna. Yo kasi ezawa ateka bokulutu ezali matembele ezalaki ngombe na épinard. Mwana tala. Nasepelaka no te. Bika nde namona ko ndiro yaka wenze okoya kolakisa biso yo moto olata. Yango na pela ngai va kitoko buna bato elongi mabe basepelaka te. Nasepelaka te. Toke. Telema na ngai kuna zonga na boye. Vanda na boni boye ko. Okangami na ngai na camarade. Kwenda. Eh. Yango nde nazosala te kata nanu kasi. Banda pilote Yaya matembele boye combien? Nazosomba kasi te nayebi ke bozokanga biloko deja. Combien combien? Ah? Obi nini? 1000 francs. Papa. Tekelanga bien ko. Sola nanga bien. Yo pesa le prix oyo motema no elingi. Te. Nga nakangi yo pesa. Répondre nga bien. Na répondre yo mabe. Nazokende ndeko na ngai azozonga poto. Ah. Aza na posa ba matembele, Eh, oza nde moto bandeko ya poto. Mais na ba genre ba Mama na ngai, pardon ma chérie. Ah mama. Mama nazosomba eloko mpa na oza wana mpo opelisela nga monoko. Nasali Mwa nini? binemi ebele na wenze pardon. Okozala na binemi te na caractère ya boye. Caractère ya nini mama nga no tokutani kaka sikoyo oyebi Epeseli caractère na ngai. réponse na yo eyambela ezomonana wa makambo mabe. Makambo mabe babengaka Papa na wenze eza lopango na molai. ndofutela mpo na yo. Na osamba mpo no te wenze eza molai. Likambo yango eza nini? Eh, nakei ko. Mama na ngai ya kosomba Oh, mais ndunda. te ozala na réponse ya bien so ozoteka. Oyo réponse yango apeka tianga zéro lokola Ogangelanga. te nalobaka boye. Sala effort ogangelanga te. Nayoki. Sala mpenza effort. Wana ifo nakota na ba prière mpenza. Mpo nga na Combien? wana 2000. 2000. Tosala boye. Eh. Wana mpe mopepe. Eh, Bakisa yango awa. Oyo natie lokwa soki ozwa nyonso oyo natie yango lokwa matabisi. Ça va. Esengi matabisi. Te ngai na Nalingaka eloko ya matabisi te pardon. Na na mbongo ya kosomba na kosomba. Pas de problème. Ah combien? Ah combien? 1000 francs mama na ngai. Oh! Naza pressé, tu vois, naza mpona traînard. Ah rotuli. Eh. Ah. Ilumba ngo vande makambo awa. Oyo namoni yango 12. Eh. Bakisa na oyo wana. Ozwa nyonso? Tia nanga ntango nazoloba ozoyoka te. Oh combien? Et puis là 300. Misato 300 mama. Mama Sophie ke teka misato 300. Nazomema nyonso papa, nazomema nyonso. Nyonso oyo? Nazosomba nyonso. Mama na ngai nyonso. Ah eza neuf. Komona no pasi. Nyonso hein. Moyen wapi? Kangisa nyonso. Kangisa nyonso oyo esali combien? Kangisa yango. Nasombisomi biloko kuna deja baporte bamemi kangisa toke na ndako. Oza oza moto akataka. Nga mona okata pas de problème. Eh, nga mona osukola. Comme ça tokóma na ndako osokoli Nasokoli nyonso nyonso na okati kati. kati kati na opesa na Seke mboka natiela yango okata na na mboka bassin po makolo. tokende yango. Na bassin ndenge. Batia bilo batiaka yango na sachet to na bassin. Ah, sachet hein. Oh. Zela mama pardon mama na ngai. Moto yango ozoteka mayele ekoka yo. Oh. Nani pa mabili pesa nga market eh natiela Mipate ya kudia ya mama ono. papa na ngai moto atelemi te. Papa. Moto atelemi mwa ya kolala, moto atelemi nga ndenge nkoba nyama kizengi libata. Pusana kuna. Oyo okweyisa ngai. L'un après l'autre. Papa, eh, nazokende. Pardon mama, pesa ngai nanu. Naoteka te papa, ngai mwa veke moteka ve. Bachassi na muki ya kokonte. Benga kasi leki nyonso matema. Nazoteka te papa, mwa teka ve, mwa defisa bachassi ya kodefisa. Papa, nalobi noke bazokangisa biloko, bazokata moto. Mama na ngai nabi na tielo na bassin oboyi. Mama, pardon ko. Mwe nange ba camarade, mwe muninga nange. Nani? Eh? Litama tonki yango mama. Mwe muninga nange. Bete na relation Mama, nange. tika na yo. Relation na yo na nini? Katuka kwenda kuna Oza kota eloko ndunda nini nange. nga naza relation na yo? Nazo bengo mwe songe ba geste ke non. Sachet nga ke eza relation na yo. Akanga kuna Nazosomba moteki biloko na chasse yo, nde sachet nani. na ye koyede. Mwasi abandana. Alors bakuna. Mwasi abandana. Ii, oyebi te yango fo loba. Fo mwasi. Seke mwasi na ye bolata Azanga te. perruque. Alors ba- Akatuka kuna. Tuna nga eza mutu Katuka na kuna yo. lipapa douce Eh, na tambo na wenza. Na wenza. Tala no ndo oza fo loba na nga. Sia. Yango pesa- Kwenda kuna, Yango kwenda pesa kuna na ba- ma na na kizengi kene bekwe kuna. Mama, eh. Bekwe kuna. Sangi yo moko komeka te. Mama kanja Oyebi continue na mo aza mama nsima mwa na nga tula te. nge musapi Nga na mpe regretter. nakotula yo musapi, yo oyebi nga te. Nakotula musapi, tala nga nde naza te, landa nde naza. Moi mona ye na comportement mo sina Rihanna. Nani wana? En pleine zemi mobali aboyi. Alors panga kuna. Ba. Yo mpe yakopesa nga Vagabond. Yo naza sachet te, okaki na nga mwana na yo. Likolo na yo. Wa nyonso kanda bapino nyonso. Wa nyonso kanda bapino nyonso. Kandaka sa suki na ye. Merci hein, maman. Tosisi na biso. Eh. Moto lokola agronome, beta yango. Beta ye. Papa, Yo finga nani? papa, Ofinga nani? mama bibi. Papa, Zufi ya mati. na ngai. Zufi ya mati. Zufi ya mbo. Diana. Ndenge na ba Diana baza ebele me. Eh! Seke kolala na ndako eza molai te, fo bimaka. Opelisela nga monoko. Nasali nini? Binemi ebele na wenze, pardon. Okozala na binemi te na caractère ya boye. Caractère na nini tokutani noka sikoyo oyebi caractère. Po na ngai. déjà na Eh, mama na ngai, yo basemeki no banyokwamaka. eh. Na ngai nabi na tielo na bassin oboyi. Mama pardon ko. Mwe nange ba camarade, mwe muninga nange. Nani? Eh? Sentiment ni litama toni nango. Nge ndeko na mu nyama. Nga na yebi yo ozwa masashe, tia bisili.